Bonjour, bonjour, bonjour. Est-ce que vous allez bien? Faites-moi savoir si vous allez bien. De mon côté, tout va bien avec Jésus-Christ de Nazareth. Nzamba, nzamba, la munzamba, za bolingo. Le 7 juin, les alliés fête de mère. Naninga na biso ya awa na mamuka musuna kanisi et c'est le kaki déjà mais awa pa na biso les alliés le 7 juin le loto à dimanche. Bon dimanche na ba mama nyonso les alliés fête de mère. Yango na ki kopesa ba mama nyonso au monde entier mbote. Faites-moi savoir si vous allez bien. De mon côté, ça va, tout va bien avec Jésus-Christ de Nazareth. Alors, vous aussi, de votre côté, c'est comment? Faites-moi savoir si vous allez bien. Nayebi ke lelo eza dimanche, ba église, bâtiment mikolo eza te, bâtiment eza te, moye bato bakende eza te na ba répondre te. Nayebi ke bato ebele balandaki mateya, balandaki mateya na nzelaka ya internet nde totaka mikolo oyo. Mbote mingi, en tout cas, bon dimanche na ba mama ya bonne semence. Quand je dis bonne semence, donc je vois directement église na biso epai ya pasteur évangéliste Charles Bameko oyo napesi molongani na ye mbote mingi. Molongani na ye awumela ndenge ye moko alobaka ke nzambe batela molongani na yo ya ngai opesa ye mikolo ebele na se ya moi awa ndenge mpe nalobi yango mikolo ya lelo. Napesi bato nyonso balandaka Bostra TV mbote ebele, tobetaka na prière na 6 heures du matin, na midi, na 19 heures ezalaka intercession, et puis na minuit tomataka na prière nde ntango tokenda vraimen mopanga kopapa nde kopapa. Napesi bamama ya église la bonne semence mbote ebele, bato nyonso to balandaka radio Bostra TV. Napesi bino bamama mbote ebele. Lelo eza mokolo ya bamama, yango naki kopesa mbote mbote na bamama nyonso ngai wa bino mama ile ya nitu. Napesi bino mbote mingi na bamama. Lelo mbote ezokende kaka epai ya bamama. Papa lelo bakozwa mbote te kutu ngai yanga mingi ekendaka epai ya bamama wana. Mbote na ngai namoni epai ya mama Véronique Kabengeli kuna na Toronto. Mama en tout cas napesi yo mbote ebele. Bon dimanche, bon dimanche, bonne fête de mère na bino nyonso tout. Bonne fête de mère na bamama nyonso. Bonne fête de mère na bamama na nga oyo tu balingaka nga makasi. Ngai mpe nalingaka bino makasi, ngai mpe nalingaka bino mingi nde bino bolingaka nga ndenge ngai mpe nalingaka bino. Bonne fête de mère na yabe ya Zakari, mama koko ya bakoko yabe ya Zakari, koko ya bakoko yabe ya Zakari, la mamie des jumeaux, la mamie des jumeaux. Je te fais de gros bisous. Bon dimanche. Bon dimanche, bonne fête de mère. Bonne fête de mère na Oyanga de Komari Paul Lumbu. Je te fais de gros bisous. Bonne fête de mère na yo. Bonne fête de mère na Malandu Nzumbu. Malandu Nzumbu, maman pasteur. Bonne fête de mère. Pesa ba maman église nyonso mbote. Bonne fête na ba maman na biso nyonso tout. Bonne fête na maman Alice Ndombele. Evry Kukuron. Maman Alice pesa ba maman Evry Kukuron mbote na bango. La servante de Dieu maman Alice Ndombele na Evry Kukuron. Pesa ba maman mbote na bango. En tout cas, bonne fête de mère na bino nyonso. Maman Alice nanga na Allemagne, bonne fête ya ba maman. Pesa ba maman Allemagne ba mbote na bango nyonso tout. Bonne fête de mère na bino nyonso. Betty la patronne na kati ya Londres na pesi yo bonne fête. Balobi oza mwasi o aleki mibali na mbongo wana. Irène Masiando ki muta alobi. Irène Masiando ki alobi. Betty na monité hein. Mais Irène Masiando ki alobi ki Betty la patronne mwasi aleki mibali na mbongo na Londres. Alors je te fais de gros bisous. Bonne fête de mère. Bonne fête de mère à toi Irène Masiando ki petite sœur. Bonne fête na yo. Ya Mathilde Toula. Bonne fête na yo. Maman na ngai. Manzouzi na Dijon exotique pour na biso. Bonne fête de mère na yo. Ba maman nyonso ba koya le dimanche le 7 juin. Kosomba biloko na bango kolia kuna lo bana ba maman il y a ni to albi. Bonne fête na ba maman nyonso na ba maman nyonso. Bonne fête na bino ba maman yango mami il y a ni to azokata na ye ya côté ya ba maman, côté ya ba jeune, kolekisa ba jeune ndeni ya kolamba, ndeni ya ko servir papa, ndeni ya kozala parce que biso ba maman toza batu ya motu ya Julie citron caviar. Bonne fête na yo, embrasse la famille, embrasse les enfants, embrasse ton chéri bino nyonso tout. Bonne fête na bino nyonso tout na pesi bino. Maman Georgine, maman ya Amina na Bruxelles, bonne fête de mère na pesi yo. Makati kapesa. Embrassez bana nyonso na papa et bonne fête de mère et bon dimanche à bino surtout. Maman Ariette Kasongo Tambo, bonne fête de mère, bon dimanche na bino nyonso surtout. Maman Chantal Kile na Irlande, bonne fête de mère, bon dimanche na bino nyonso surtout. Lelo za mokolo ya yenga, bon dimanche na bino nyonso. Bonne fête, maman Yvette na Londres, bonne fête na yo maman, bon dimanche na ba maman nyonso. Biso ba maman toza bato lokumu, biso ba maman nde to botaka, biso ba maman nde to saka mokili ezala. Ya nde biso ba maman po tangu nzambe asalaka liboso Adam ya yambo, asalaka ekaka na nini na mabele. Adam ya yambo o nzambe asalaka azoka mabele, nzambe fabrique atali Adam ya yambo oyo Adam ya yambo aleki na mopanzi. Tika Adam ya mibale ya. Adam mibale siko tango yaki Yesu Masiya oyaki na ndenge na taba libumu oyo.
balibumu yango na papa soki mama aza libumu nene kotungisa ye te koloba te kendo tia non ekende na chirurgie te eza ke mama elle a donné la vie mama apesi nini yesu masiya auti na libumu ya marie na libumu ya marie esika yesu masiya autaki yango biso bamama ata libumu ko monene papa yo kokipe te yokanisaka ke soki lelo nabikisama lelo soki eza na sauveur moko ayaki na se ayaki na libumu ani libumu ya mwasi libumu ezaka nango pla ntango deja se kumbi mwana na kati 9 mois eza ebele evimbi lokola balo taka pum ekopasuka boyale babebe basani babimi papa koboya mama te mpo mama komi libumu munene yebaki libumu munene wana esali nini ebimi si ba bébé bana na baboteli lelo bakomi ba joueur bana na baboteli na mama bapesi bakoko lelo bana na mama boteli bakomi batu minene bana na mama boteli bakomi alors faut respect mingi na mama il faut koyeba ko respecter ba mama mama katika pesa papa mbote na bana bonne fête na bino nyonso tout Mireille na Livry Gargan, je te fais de gros bisous, maman Yabana, gros bisous, maman Mireille, de gros bisous, na ba gros bisous, pesa ba maman Livry Gargan, bambote na bango ebele, maman Chantal Muela, bisous na bino, maman Edith Longo, je te fais de gros bisous, maman Liliane Sébastien, bisous ebele, maman Jeanne Ramazan, wana za maman fidèle, il y a émission na biso ya préparé nous pour le mariage, maman na peso mbote ebele, maman Francine Mayombo Elunga, maman Francine Mayombo Ilunga na peso mbote ebele wana penza baza ba fidèle ya émission na biso ya préparons-nous pour le mariage na peso bino mbote ebele maman Clarisse Botuli mbote na yo Milamu Touanouka na pesi mbote na yo bon dimanche bonne fête de mère na bino nyo surtout maman na ngai maman Inès na Luanda maman mbote bele na bande kwa Luanda kuna lelo zo mkola kopesa bino mbote bon dimanche na ba maman nyonso lelo maman Elia Nito abia pesa ba maman nyonso mbote ba maman nyonso ba sepela kana émission pour le mariage ceux qui opposent maman que kutani na ngaka kalelo yebinga te yeba ki maman Elia Nito pour avant émission pour le mariage j'ai un service traiteur de décoration la Providence na saka musala ya mabala nazakana pona osala musala mabala ba décoration na bino asal musala na bino kolamba na kata ba fête pona batu balia ba sepela soko lingwe ba mariage témoin benga mama Nelly Bula koyebisa yo benga mama Vivi Colette Wenga koyebisa baza na ba témoignage de fait gros bisous Sandrine Dimwana ozana témoignage ba bisous na bino bisous na ba mama nyonso ba mama nyonso basalanga confiance pona mabala ya bana na bango ba jeune fille nga nyonso babala na kati ya babala na kati ya service traiteur de décoration la Providence nzambe ya mawa azala na bino nzambe apambola nzambe abatela matiti la ngolaise kuna na nini na Toulouse pesa ba mama Toulouse mbote lelo zaka mkola ba mbote mkola na biso ba mama bonne fête na biso ba mama lelo zo mkola na biso mama matiti la ngolaise na Toulouse pesa ba mama nyonso tu mbote na bango ebele mama Amelia kuna siko zali na Bruxelles mama Amelia pesa mbote na ba mama nyonso ba mbote na bango ma béni de l'Éternel pesa ba mama sifem si ba mbote ba alléluia ba mama sifem si bonne fête na ba mama nyonso tout ya monde entier mokili mobimba oyo mama na tengi komo na été asilikate Julie Citron Caviar je te fais de gros bisous bonne fête na yo ba mama nyonso ba mama pesa bino ba bonne fête na bino mama Patricia Kabika na Genève bonne fête maman Florence Kayoko na Bruxelles bonne fête Yadet Hassan à Londres bonne fête maman Jeanne na Suède bonne fête Elise Monge bonne fête de mère Mylène Monge bonne fête de mère bonne fête na bino surtout oya ngai yatango pasi pe ya bisengo dina la numantanga dina ngolo bonne fête ya ba mama yango wana ya Domtil Makenja ya Dilondole bonne fête de mère bonne fête na bino surtout ba mama ya ba les femmes d'excellence bonne fête na bino nyonso ba femmes d'excellence ba mama nyonso bonne fête na bino nyonso surtout les deux âmes ko na biso ya ba mama ba bieza mukolo ya nini mukolo ya ba mama matiti na Mwanza bonne fête na yo mama Nzamba Lola mama Eugénie Mongai moi ça bato ya momo moi ça papa Mongai bonne fête na yo wana pe bonne fête na bino nyonso surtout Tete Nitu bonne fête na yo mama ba bonne fête na bino nyonso surtout Louise Nitu bonne fête de mère na bino nyonso surtout ba mama nyonso surtout bonne fête Get Bazunga ba bonne fête na bino nyonso surtout bino nyonso surtout bonne fête na bino bonne fête na ngai moko pe mama ya bana na ngai nyonso o balinga kanga bana nanga o batala kanga bana nanga o basepela kanga bana ngai divine Nitu je te fais de gros bisous bonne fête ma fille Verseline ma fille ba gros bisous ba bonne fête na bino nyonso tout bana nanga nyonso bana ne mama Elia Nitu azamu mama ya bana ebele so na bino ba dotanga bana tokolala tongo kotana lelo zekim kola ba mbote yo ko pesa bonne fête de mère moi si faut mieux ba koza moi si alors so koza moi si il faut zala na ba atuna yo so koza moi si faut zala vraiment moi si ya
solo solo soko oza mwasi fo yo moko ozalaka na fierté na yo bake nga naza mwasi oza mwasi mwasi fo telema okende mosala lokoki oza mwasi fo sala mosala mwasi fo yeba koentretenir ndako na yo fo yeba kovanda ndako no malamu ndako no fo ezala propre il faut koyeba kolesa libota il faut koyeba kobatela libota kobatela famille kobatela papa kobatela bana il faut yeba kobatela nyonso tu wana eza vraiment très important bo mwasi nde yango wana mwasi aza mwasi soki mobali aye na ndako akuti ndako ne eza propre asa akombolaki ndako asa sukolaki ndako apangusaki ndako eza bien mwasi oyo mobali ntango akendaki mobali azongi akuti mbeto batandi kitoko batandi mbeto na ye kitoko mwasi oyo ayebi kolamba nde bongo na mama Eliane tunazaka ta na nga ya kolakisa oyo nga nayebi parce que on apprend tous les jours oyo nga nayebaka ya moke nzambe apesi nga na partageaka yango na bino bamama merci mingi na bino surtout bamama namoni bolingo na bino ndenge bolingaka nga makasi namoni merci mingi na likanisi ya super na nga oyo nazwaki super wana eboti basuper eboti basuper bamosusu babengi mama Eliane tonga na kotina bongo kotonga mosusu abi mama Eliane tonga na kobasa su super mosusu en tout cas nasepeli makasi na bamama oyo balinga mama Eliane to ngai mpe nalingaka bino voilà pourquoi na disposa ata na nga mpona kovanda wana mpona bino mpona kosololaka na bino eza mosala kosakana nango te eza eloko mofosa mpe na inspiration nzambe apesa yo okoka kolekisa message mpe bato bakapte message esengo na ngai eza mingi parce que ntango bana na ngai bazobenga ngai bazoyebisa nga mama Eliane oyebi ke lelo oyo soki natika kanda mama eza mpo na yo soki nazalaka su kanda te mama eza parce que yo oyebisi biso ke mwasi abongaka na kanda te so nakanga so elongi te eza parce que yo oyediki biso ke mwasi akangaka elongi te soki nafingaka su mobali na ngai te parce que olobi ke mwasi ya malamu mwasi ya solo afingaka mobali te mai eza te vere eza vide nakasiki mai eza nzoka vere ya nango polele mai eza te mai esili vere eza yango polele natiki nanga vere yango wana ngai nango polele eloko amela na kati eza te vere vandika ngongo ka ekauki ngaka ndenge ekauki bona sani nana shwa nasona bino nasi nalinga bino nana shwa te ngai oboya bino ngai namena tokoyoka bona te bandi ndeni jamais kosalama ta mokolo moko te alors bana na ngai baza kobenga ngai bandeko parce que boyebi te mosala oyo eloko mosala oyo eza mosala ya nzambe nalobaka toujours ke émission apropani pour le mariage ezala mpona kobebisa te ezalaka nde mpona kobongisa naka na esengo makasi ntango naza komona bana baza kobenga nga baza kopesa nga baretour ke mama ngai aza su moto akanda te nazalaka su moto akanda te parce que nayokaka yo mateya na olobaka ndenge olobaka ndenge ngai nakomi kosala mama kanda na nga esili mama nazalaki na basani te nayebaki nde baserva mobali te mais à partir na yo mama Eliane ndenge olakisa ngai ndenge olakisaka biso nde baservaka mobali na kati ya ndako ndenge olakisaka kolamba en tout cas mama na change makasi bouta komona la fa passer alexia bino banzungu félicitation na bato nyonso basombi banzungu eza na bato ebele basombi banzungu mwasi foza na nzungu ya kitoko foza na nzungu ya malamu mwasi foza na dra ya malamu mwasi foza la mwasi mobali ntango abali yo atio na kati ya ndako asentir différence ntango azalaki kovivre ye mo célibataire azalaki chaussette mo na gauche chaussette mo na droite oh kutu ya se akota azotia kutu ayebi te soki atie wapi mama Janine Mbamu ya papa la rosi neto mambanda de moi bonne fête na yo mama abana Arlette Nikuna bonne fête ba gros bisous na bino nyonso tu ntango mobali azalaki ye mo na kati ya ndako aliaka kaka kwanga ekauka tikaka basani evandaka na 3 jours mais ntango mama yo okoti na kati ya ndako ntango papa abali yo fo olakisa siko oza mwasi olakisa siko ke ngai naza mwasi mwasi ntango akotaka na vie ya mobali ayaka mpona kochange quelque chose ayaka koapporte quelque chose ya sika na kati ya ndako ya mobali oyaka pa mobali ntango ozoya pa mobali abali yo obi te bakiti oyo esi enoni deja namoni to économiser to changer bakiti bochange bakiti botie basikiti ya sika obi mbeto eza ya moke ntango ozalaki célibataire lokoto mimbale to économiser mbeto to économiser moto soma mbeto bosomi mbeto mosu otali voiture bete voiture ososa nango déjà 5 ans au lieu kufe comme par terre to teka yango to économiser to sangisa mbongo mosu to somba voiture mosusu donc na bato oyo baza kotala bino na bato bayiki na ba fête soki miso na bango zotala bi mais mobali azaka nzoto mikia banda bala mwaso ya fungwama mobali azaki asekaka ta banda bala mwaso akoma koseka napesi bamama mapasi ebele bamama mapasi ebele bamama babi bamama mapasi apiso bambote ebele bamwaselenga bamapasi ala nyonso tu bozotaki mobali azalaka elongi ya mawa mawa azalaki elongi ya mawa banda bali mwasi akomi koseka mobali azalaka propre te azalaka masebe soki otali masebe me banda bali mobali achange aso na masebe te mobali azalaki akataka suki te banda bali mwasi akomi kokata suki mobali azalaka nzoto mikie depuis abali mwasi akomi santé mobali azalaka locataire depuis abali bakomi bapropriétaire c'est ça une femme oyo abi mwasi tu dois avoir les atouts wana eza mwasi ya malonga ye wana mama oyo topesaka vie biso nde topesaka vie topesaka vie na mokili oyo mobali azalaki ye moko aza kaka ye moko azaka mobali babengaki kaka tonton babengaki kaka
Jacques. Mais lobi maman tanga okumba, mokumba boti bakomi papa na Jacques. Alors yo papa na Jacques faut pas respecter maman na Jacques. Il faut y ba respecter. Bonne fête à toi nani jeune fille na ngai la maman de chef d'œuvre de beauté. Wana bengi nani Blondine Kitoko. Personne na chef d'œuvre de beauté ba bisu na bande ko na yenye surtout et n'oublie pas maman mandoyi de moi. Ba bisu na bango nyonso. Na bango surtout les grands frères ko bosa na te opesa epe bisu na ye. Mwasi nde ye wana o babengi mwasi eza lokwa mutu ntango ozalaki païen to lobozaki païen oyebaki loba nzambe te oyebaki te nzambe aza nani oza kovivaka noka ndenge wana sikoyo ntango okutana na moto ate yo sango malamu ntango bakoteya yo sango malamu bakopreche yo okomona ochange mpo motu oyo akóma na nzambe kati na ye azalaka ndenge mosusu achangeaka moto ndenge amona changement ekoti kati na ye amona azalaki moto akanda achange aki azanga esengo saint esprit akomi kopesa esengo aka moto ya mawa saint esprit akomi kopesa ye esengo azalaka moyibi atiki moyibi azalaka na kindumba atiki kindumba akomi malamu azalaka comportement moko mabe kaka ya mabe mabe mais ntango Christ akuti na nzoto ne achange eya lokola mpe mwasi ntango komi mobali ntango azwi mwasi oyo babengi mwasi bato fo bamona changement na kati ya mobali wana changement il faut emonanake mobali nde nauti koloba bamona mpenzaki mobali oyo te azalaka boye te akomi boye bandaka abala akoma il faut sikoyo ochange mobali en bien non en mal kochange na ndenge mabe te change mobali wana na ndenge ya malamu na ndenge kitoko bato basa nini babetela yo maboko bravo en tout cas bravo wana esaka malamu mais soki oza mwasi okuti deja mobali azalaki bien oye konfonse ye obebisi wana nde eza malamu to wana ndiki bomwasi na yo ekozala ya kitoko te ekozala ya malonga te yango wana nazobeta se te na mama Alice Ndombele bino bato boteyaka bamama boteya mpenza bamama mama Lando Nzumbu bino bato boteyaka boteya mpenza bamama mama aza balobi éduquer une femme c'est éduquer toute une nation biso bamama toya bato motuya biso bamama toza bomonaka si bouti kotala to biso so touti kotala wa bamakambo bouti koleka bo wana tosola wana émission mosusu tokotisanga na lelo te oyo lelo ezalaki mambote likambo mbote na bamama nyonso bajeune fille na ngai nyonso Verseline ma fille je te fais de gros bisous bafille na ngai nyonso boki bafille na ngai na osala babisous parce que bafille na ngai bazalaka tout le temps contact na mama na bango bafille na ngai basolaka tout le temps na mama tout le temps bozoma bazo yanga na mutu divine je te fais de gros bisous pesa Jordan na bana babisous na bango ebele Fifi Kachunga je te fais des bisous Fifi Kachunga de moi babisous na yo oh Carmel Lukisu je te fais de gros bisous ma chérie Carmel Kalate maman makoleza na nzela je te fais de gros bisous et voilà c'est ça une femme pour le loto sukisi wana ezaki pokaka na pesa bino en tout cas bon dimanche toza le 7 juin bon dimanche na bino nyonso tout ba mama lelo za moko na biso ba mama balobi lelo ezali journée ya ba mama ata oza mwana moke boye oza mama ata beba botabi lelo aza mama alors soki na kosukisa na boye bapapa boye bakopesa bamama respect respecter bamama parce que ata yo papa mpo ozala na mokili eza parce que mama moko amemaki yo na kati ya libumu na ye atie yo na sa moi yango komi na mokili bapapa oyo bofingaka bamama banda lelo mama eliani to apekisi bino bofingaka su bamama te bobetaka bamama te bomonaka bamama bato pamba te kofinga mwasi na yo te oza na mwasi na yo bien na kati ya lieu sacré aussi sofingi mwasi abima kende asala boye yo kutu na balaki yo kaka mpona mawa yo kutu boye maloba mabe koblesse bamama eza malamu te biso bamama tolingaka bino na motema bino bapapa bolingaka biso na mutu botiaka na motema te biso bamama tolingaka bino na motema biso toyaka mitema minene mpo tolingaka bino alors bino mpe bozongisela biso mpe motema monene bozala malamu na bamama mpo bamama bazala mpe bien yo papa soki opesi mama esengo okomona mama kozala ngebungebu ata pakoli mafuta te aza ngebungebu ata mama alie te soki yo papa opesi ye kaka esengo olakisi ye bolingo kolingaka ye oza mwasi na nga na bala yo nalingaka ndenge ozali nabalaka o libumu pla lelo libumu nango accordéon nalingi yo kaka boye mama kozaka na esengo mais soki mama komi libumu accordéon kuna na nsima ekomi nango baneti baescalier yo bandi kofinga bandi kokotisa mama mawa malamu te bapapa boye bapi kozwa soin ya bamama boyeba kozwa soin ya bamama bino baoyo ozaka bomona kaka Joseph azalaki na fiancé na ye Marie ntango akendaki ya kozonga na mokumba Joseph ameki oyo nalingi oso te oyo akela likolo na sala bie papa stop malembe wana aza mobikisi alors mobikisi ayaki na nzoto ya mama ayaki na nzoto ya mwasi longoni na bamama nyonso mpona lelo tosukisi wana oyo ayebi oyo nano asabone te akende kosabone me ndenge tokosukisa boye bokotala susu eza na mwana moko ya mobali yana bana mibali balingaka bamama na bango mingi eya na ndeko moko ya mobali
Ayebisinga bi mama Elia nitu. Mama na ngai nasaleli mama na nga bolamu te. Nasaleli mama na nga bolamu te. Banda na ya poto nakipaka penza mama te. Na mipesaka na kolata, na mipesaka na masanga baviva. Mama penza nakipaka te. Par contre bandeko na nga basi bakipaka mama menga mwane ya mobali nakipa mama te sanga pasi yango na journal lelo nalingi kochela nga nzembo ya mama oyo ye mama na gato eza nzembo moko naza kobondela mama na nga. Mama Elia ntongo osala nga émission wana na kotindela ngo mama na nga po mama na nga mona ndenge nini na bondeli ye na nzembo. Me boyebaka eza gratuité. Maya komela atindaki loko atindaki maya komela eloko moko ya spécial kaka ya nzembo wana kaka oyo asengi nga so bosisi kotala oyo bongo bo continuer kotala oyo mwana ndeko wana mobali atindeli nga mai ayebisi nga mama salela ngai vraiment émission moko ye ya moke kaka ya kobondela mama na ngina bondela mama na nzela na yo po yo ndio opesaka conseil ya opesaka conseil ya makambo libala mama na ngai abotinga natikeli komona valeur ya mama te pourtant mama na ngai azeki penza mama na nga banda na ya poto naye komipesa kaka na masanga naye komipesa kaka na basi na mipesa na bilamba me lelo makanisi na ngai ezongi mpona mama na ngai baki te mama Elia nitu yango nalinga bandeko na ngai basi batalako mingi yango nazobondela mama na nzembo ya gato vivante me nakosangisa ngo ate so bosisi kotala oyo bokotala oyo nakobondela mama moko na nzembo oyo mwana ya mobali ayebisinga nasani nabondelela ye mama na nzembo wana kandi na que Dieu vous bénisse, God bless you, mubarak tata nzambe kalisa kumona en tout cas mbote na bino babizo ebele nga bino mama Elia nitu nalingi bino mingi en tout cas bon dimanche et bonne fête de mère. Nzamba nimeshiniba bit boss, bye bye.